Ouhou, salut, salut mes amis. Nzambe apambola bino. Boni bino kuna na bandako na bino boza malamu. Vraiment, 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 vraiment. Biso mpe toye bien. Nzambe azosala biso kaka ntango nyonso ngolu. Nzambe aosala biso ngolu, Nzambe aosala biso grâce. Nzambe aosala biso grâce par la grâce de Dieu. Toza kaka koevolue na ye. Par la grâce de Dieu, toza koavance na ye. Donc Nzambe a tellement malamu, a tellement bolingo. Tiens, ma chérie. Nzambe a tellement bien. Je pense que bino pe boza bien. Hein? Boza bien, je pense que boza bien na bandako na bino, na mabota na bino, na si boza malamu, biso pe toza bien. Na ngai kaka tomeka ko partager moke sur euh, sur point nini moko namonaki kaka bakomaki balobi ke Si tu veux vivre heureux sur terre, tu dois à tout prix éviter que le larme des gens coule à cause de toi. C'est vrai, touti oyoka nde bakomi awa donc na sika omoi ka nde kaka tozalaka na kati ya facebook wana bovandaka boye mwa minute moto akomi mwa likambo eloko moko ezotambola ye na moto akomi donc makambo mosusu ezalaka mpe mosi moto akomi faut vraiment koraisonne yango vraimen na profondeur eloo nini ndeko alingaki mpenza koloba déjà na, na kotanga kaka oyo ndeko akomaki alobi si tu veux vivre heureux si tu veux vivre heureux sur terre tu dois à tout prix éviter que les larmes de gens coulent à cause de toi. Bato mingi na sa moyo nde tozovanda, bato mingi baza na posa bazala heureux. Bato mingi baa na posa makambo na bango e marche bien. Bato mingi baa na posa ke non vie na bango ekende malamu. Mais so otali malgré ba, ba, ba desure na bango oyo baza koluka vie na bango ekende malamu, soki otali vraiment malamu malamu omonake bavie yango ya bato yango ezokende yango malamu te. Pourquoi ezokende malamu te? Soki ekende malamu te, c'est parce que bato bazoyeba mpe baprincipe ya vie te, ke vie oyo ti tozalaka na yango ezalaka vie moko ya baprincipe. Soki orespecte baprincipe ya na makambo mosusu ekende oyo malamu mpe na facilité. Mais soki orespecte baprincipe te, ezala makambo mosusu mpenza okomona kaka ke donc complication na complication, donc passe na passe, makambo eza koévolue te, makambo eza komarche te. Mpo ya nini? Parce que ozo respecte baprincipe te. Vie oyo tozala nango ezalaka mpe na baprincipe nango. Donc euh, yango ndeko oyo alobaki alobi awa ke mutu nyonso oyo aza na besoin a vivre heureux, oyo aza na besoin azala bien na se na moi awa na kati na mokili oyo na mabele oyo tozali, mutu aza na posa ke a vivre heureux, eloko ya liboso esengeli asala, tu dois à tout prix éviter que l'arme de gens coule à cause de toi. Na mokili oyo toovanda, ya na bato mosusu baza na kaka mpona kolelisaka kaka bato, ya na bato mosusu baza na kaka mpona kopesaka bato mpasi na motema, ya na bato mosusu baza na kaka mpona kozokisaka bato. Donc soki azokisi motu te, aomona bien te. Donc soki apesi motu mpasi na motema te, azomona bien te. Soki alelisi motu te, aomona bien te. Or ke Nzambe azosenga na biso toyeba kovanda na kimia na bato, toyeba kovanda na kimia na bato. Eloko eleki kimia eza te na kati na mokili oyo toza. Eloko eleki kimia eza te. Kimia eleki nyonso. Kimia epesaka sante kitoko. Kimia epesaka mikuwa na biso makasi. Kimia erajeunisaka biso. Kimia esalelaka biso mpenza. bolamu na kati ya banzoto na biso. Me mpo na koluka kimia ezozala problème mpo na bato mosusu. Bato mosusu balingi koluka kimia na bato te. Bato mosusu balingi koluka kimia na bato te. Donc balingi kaka baproblème na bato. Lelo abebani na A, lobi abebani na B, lobi kuna abebani na C, lobi kuna abebani na H, lobi kuna abebani na X. Finalement sikoyo na mitunaka moto ya ndenge wana, ntango oza lelo oza na problème na kingani, lobi oza na problème na oyo kuna, lobi oza na problème kuna. Sikoyo ozalaka no mpe na ntango ovandaka yo moko na coin na yo, vraiment est ce que osantaka kimia nde eyelaka yo en retour? Tant que ozopesa bato kimia te, est ce que ozala na kimia place yo ozali? Je ne pense pas que ozala na kimia place oza. Sûr et certain que ozala toujours agité, ozala toujours pris na baproblème, ozala toujours na motema pasi. Yango awa ndeko alobi ke soki olingi kovivre heureux, kolingaka mai ya miso ya bato etanga te. Bato mosusu babosanaka ke mabe oyo basalelaka bato, ya na bato balelaka mpo na bango, ya na bato balelaka mpo na bango. Eza mwa tia moto na melesa na nga bien. Donc kimia eza très très capital. Nzambe aza na posa ke toyebana kopesa na kimia, toyebana kozala na kimia na bato, toyeba na kopesa bato esengo. Toluka te ke moto alela na, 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 alela na nkombo na biso, mpo eza na bato mosusu omona asali moninga mabe, me avandi na ye à l'aise na ngambu na ye, avandi na ye, me azobosana ke quelque part baotangisa mai ya miso mpo na ye. Ok, ntango baotangisa mai ya miso mpo na yo, eza lipamboli mpo na yo te, eza bénédiction mpo na yo te. Ntango motu quelque part aotangisa mai ya miso mpo na yo, ntango quelque part moto aolela mpo na yo, ozala ntango mosusu mwana moko na kati ya libota, osisaka bato nyonso tu kimia na kati ya libota. Donc yo ozalaka kaka source ya problème na kati na libota. Donc yo nde mpenza organisateur ya problème, ezalaka yo. Donc yo organisaka na yo mpenza kaka problème. Eloko obosanaka ke eza na bato bakokaka baproblème te, ya na bato mosusu bakokaka baproblème te. Omona face na problème wana, donc azokoka kofaire face te. Omona ata mosusu aoluka lela, aobanda kolela. Etango ye azotangisa mai ya misu na ye, eza, eza donc eza bien te mpo na yo. Ntango ye azotangisa mai ya misu na ye, azolela na nkombo na yo, eza bien te. Ya na bato mosusu mpe bazala wana, omona mosala nde kaka kokosela bato makambo. Donc ye soki avandi, akomontele yo lisolo moko, abimisi yango mpe endimami epa bato. Bato bamoni yango mpe ke non, likambo yango eza ya solo. Bato bazwi likambo yango mpe neti eza ya solo, or ke eza likambo moko donc oyo bamonte komonte, oyo basalela yango montage. Or ke eza problème moko donc basali yango, donc lisolo mo balambi yango kolamba, eza nango verité te. Sikoyo ndeko na ngai, yo oyo ozosala makambo ndenge wana, okanisi moto oyo ozokosela makambo wana, to oyo okosela makambo, lisolo na ye ebima, bato bayoka. Bato mosusu mpe bandima yango, bazwa yango comme si eza ya solo, mais or ke eza ya solo te. Yo okosa na yo moto wana. Siko ntango azalaka na coin na ye, ntango ayokaka makambo wana, peut-être alelaka, azolela na ndenge bobimisa lisolo moko boye ya faux, ezala nango ya solo te, na nkombo ya motu wana. Motu wana azolela na coin na ye. Ndeko na ngai, bomona bolamu te esika oza. Yebaki okomona bolamu te esika oza. Likambo ebongaka ata olobaki na yo, ezala mpe likambo ya solo, ezala mpe likambo ya solo. Comme ça ozobima na yo sain et sauf na kati ya likambo wana, mpo eza ke donc eloko oloba eza vrai. Mais soki eza likambo ya lokuta, okoseli mutu, mpe mutu wana azolela na nkombo na yo, yebaki otikala kozala heureux te na vie na yo. Otikalaka jamais kozala heureux na vie na yo. Otikala kozala jamais heureuse na vie na yo à cause ya mai ya miso ya moto wana oyo ezotanga. À cause ya mai ya miso ya moto wana ezotanga, otikala ozala jamais na kimia, otikala ozala jamais heureux. Eya na mosusu, omona abima na mobali ya bato, azalaka ata mosusu pire camarade ya moninga, ayaka na ndako ya moninga, baliaka, bamelaka, bavandaka bien. Moninga na mpe ta mosusu asalisaka yo, moninga na ta mosusu asalisaka yo, mais omonake non, na nsima nango, na nsima nango omona abeti moninga na ye virunga, abeti moninga virunga. Ntango abeti moninga virunga, mpo na ye amonaki aganye, mpo na ye amona, amoni moninga yuma, mpo na amoni ke a natie bina poto. We biso mpe tobetelo maboko, tolobi bravo, oza vraiment championne, oza mpenza championne, olongi mpenza etumba. Oke kobundisa moninga azali na kati ya libala nde na mobali na ye, yo oke mpenza obundisi ye, obundisi ye ti ozwi mobali wana, akomi ya yo. Bravo, tobetelo maboko. Mais yeba, otikalaka jamais kozala heureux na vie, heureuse na vie na yo. Otikalaka jamais kozala heureuse na vie na yo, parce que vie eza na baprincipe nango. Olingi ozala heureux, olingi ozala malamu na mokili oyo, kolingaka moto atangisa mai ya misu na ye te mpo na yo, parce que mwana mwasi wana oyo otangi, oyo opesi mpasi, yebaki alelaka mpo na yo, yebaki alelaka na nkombo na yo, yebaki alelaka na nkombo na yo. Ntango mosusu oza ovandi na ndako na yo, ntango mosusu ovandi na chambre na yo, ntango mosusu ovandi na salon na yo, to oza na cuisine, ozolamba, ozosala bamakambo na yo, me ayebaki ye na moninga mosusu kuna na place ye aza, atangisaka mai ya miso na ye na nkombo na yo, alobaka maloba na nkombo na yo, asengaka vengeance ya Nzambe na nkombo na yo. Ndeko nango, otikala ozala jamais heureux. Peut-être lelo okomona tout va bien, ntango outi osala likambo, omona nano na dans un premier temps tout va bien, mais yebaki avenir ekorattrape yo, yebaki avenir ekorattrape yo, parce que on ne se manque pas de Dieu. Bible elobi na biso: ce que un homme aura semé, il le moissonnera. Ce que un homme aura semé, il le moissonnera. Donc mutu te nde alobi liloba wana, papa te, mama te, ndeko te nde alobi liloba wana, me moto alobi liloba wana eza Nzambe. Moninga na yo te moto alobi liloba wana, me eza Nzambe. Adi, on ne se manque pas de Dieu. Ce que un homme aura semé, il le moissonnera. Oyo moto aloni, yango aobuka. Yango na oyebi so, ndeko na nga, keba kotangisaka bato mai ya miso, keba kotangisaka bato mai ya miso, keba kotangisaka bato mai ya miso, parce que donc okolela na mikolo ezoya. Lelo ozomona ke tout va bien na vie na yo. Lelo ozomona ke makambo etambola nango ozoba a ah, nasala na nga mabe, nabotola mobali ya bato, nabotola mwasi moko boye mobali na ye na, mais malgré ke nabotola ye, eloko moko te esalemela nga, eloko moko te esalemela nga, namonaka epa na nga tout va bien, tout va bien. Ok, tout va bien, mais eloko ozobosana, eloko oyo ozobosana, eloko oyo ozobosana eza ke oyebi fleur ntango ezalaka na nzete eh? Oyebi likasa eh? Ntango ezalaka nano na nzete, ntango ezalaka nano attaché na nzete, Ntango ezalaka attaché nano na nzete, fleur ezalaka wana, omona ke likasa ezalaka soki eluti kolongwa na nzete, mikolo euti kolongwa, omona likasa wana ezalaka ka vert vert. Donc mpona likasa akoloba e malgré naa nanga détaché na nzete, mais naa nanga détaché na nzete, mais naa nanga ka bien, malgré naa nanga détaché na nzete, talanga ka nde naza vert, malgré naa nanga détaché na nzete, naa kaka na bomoi parce que naa kaka ngebungebu, naa détaché na nzete, mais ta nde naza. Donc likasa asalaka fier ntango awuti kolongwa sika na nzete. Premier jour a bien, deuxième jour a bien, zoba troisième jour abandi kofane, abandi kochanger couleur, abandi kochanger, abandi kochanger ti asali nini, akufi, ekauki, masolo esili. Nde ndenge moko mpe na vie ya mutu, omo ntango outi osala mutu mabe, dans un premier temps osentir yango te, osentir malheur oyo mibendeli na vie te, osentir bapasi oyo mibendeli na vie na yo te. Dans un premier temps okomona ke tout va bien, vie na ngai ezaka ndenge ezalaka, eloko echange eza te, nini te, malgré nasali eko, nabeti virunga, nasali ye boye, vie na ngai yaka bien, problème te, problème te. Ya likambo ya tante, ya likambo ya temps avenir nde epesa biso raison. Ya likambo ya temps, lelo okozala bien, moyebi te dans 4 ans, 5 ans, même voire même 10 ans, oyebi te quand est-ce que okokoma kolia bambuma misala na yo. Oyebi te quand est-ce obanda kolia bambuma misala na yo, nde okosibir, okosentir vraiment ke kosala moninga mabe eza mabe. Ya bato mosusu omona azwa zemi na ye libanda, mobali akendaka mosala, so mobali ake mosala, ye na nsima nango atikala kokotisa mobali mosusu. Amoni mobali wana ke mobali wana aza zoba, amoni mobali wana, mobali wana aza yuma, donc azo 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 donc aotrible ye. Ntango mobali ake mosala, ye atikali kokotisa mobali mosusu na nsima. Ntango mobali ake mosala, ye mpe alati, abimi, ake barendez-vous na ye na bahotel na mibali mosusu, akende barendez-vous na bamibali mosusu na bandaka ya mobali mosusu. E na nyonso wana azwi zemi. Ntango azwi zemi, akoseli mobali ya ndako, akoseli mobali ya ndako ke zemi oyo eza ya yo. Problème ya te, mama, kosa na yo tata wana, kosa ye lokola yo omoni ye yuma, lokola yo omoni ye zoba, ndenge abimisaka mbongo nde ya obala yo, ya kohonore yo, omoni ye zoba, omoni ye zoba, omoni eloko pamba oyo okoki kosakana na ye, komanipule, kosala nyonso ndenge olingi. Me yeba eloko moko, likasa asalaka fia ntango awuti kokabwana na nzete, akanisaki ke ah, nananga kaka na bomoi, tout va bien, tout va bien. Mais après quelque temps masolo ebongwanaki, akawukaki, akawukaki. Donc yo mpe lelo okoza osala bamabe wana, ozokosaka mobali na yo, ozosalaka adultère na ndako ya libala, me yeba avenir epesa biso raison. Avenir nde ekata makambo, futur nde ekokata makambo, parce que moto abukaka na futur eloko alonaki lelo na présent. Oyo ozolona lelo, lobi ekorattrape yo. Olinga olinga te, lobi ekorattrape yo. Yeba ke mobali wana ntango akoya kozala informe, kolela na ye Nzambe akoyoka yango. Soki Nzambe ayokaka mbisi oyo azalaka na kati na ebale ya monene, mbisi ntango azolela, Nzambe amonaka mai ya miso na ye ndenge etangaka, Nzambe ayokaka ye. Akombe mpe fo moto akela na image mpe na ressemblance na ye. Kolela ya mwana mobali wana ekokumbela yo botutu na vie. Kolela ya mwana mobali wana ekokumbela yo mwasi libabe. Kolela ya mobali wana ekokumbela yo malheur na vie na yo partout okoleka. Eloko esimba ezala te, eloko ekosimba ekozala te, parce que Bible elobi ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Olingo olinga te, obuka ngo. Eza loi ya semence. Semence otie na mabele ya mwana obuka. On ne se manque pas de Dieu. Nzambe basekaka ye te, oyo bake ah, esani nango ata nabuki mibeko esani, ah, esani ata nasali boye esani, ah, donc mpo na yo omonake esa eloo te, mpo na yo nyonso omona olobe ah, esa eloo te, esa eloo te. Problème te, problème te. Yo mona na oke ah, esa nango eloo te, ata na okosa mobali na nga, ata na osala boye esa eloo te, problème ya te. Tobetela kaka maboko, ba félicitation koba na nzela wana, avenir epesa raison. Oyo obuka lobi nde tokoyeba lelo semence oyo ozotia na mabele, ata lelo ozobombama, ata lelo osalaka yango na, na, na kobombama na kashi kashi, bayebaka te. Lobi avenir epesa biso raison. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera, il le moissonnera. Mosusu mpe maboko no evandaka calme te, bato mosusu maboko evandaka calme te, kimoyibi na kimoyibi. Donc soki ayibi te, soki ayibi te aoyoka bien te, soki ayibi eloko ya mutu te aoyoka bien te. Donc vie na ye kaka kimoyibi na kimoyibi, kimoyibi na kimoyibi. Yeba ke ntango yo ozoyibaka wana, eh? Omo bato oyo oyibaka bango wana, kokanisa teke basepelaka, eh? Kokanisa teke basepelaka, kokanisa teke babetaka maboko ntango yo oyibi bango, kokanisa teke babetaka maboko, kokanisa teke bazala na esengo. Yebake balelaka, yebake balelaka, mai ya miso etangaka bango. Ah, mpo na nini, mpo na nini ayibi eloko na nga, mpo nini bayibi nga eloko boye, ah, mpo na nini, ah, mpo na nini, mpo nini moto osala nga boye, ah, mpo nini moto osala nga boye. Kolela na ye, kolela na ye ekumbela benediction te, kolela na ye ekokumbela o bonheur te, kolela na ye ekokumbela o bolamu te. Yango keba, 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 sala vraiment keba, sala vraiment keba, keba mpenza ya makasi na molimo wana ya koyibaka yibaka biloko ya bato. Eloko omona te, mpo oso oyibi okotisi na saki na yo, mpo oso oyibi otie na poche na yo, mpo oso ozwi yango mbango obimi nango. Keba, keba, bato oyo ozolelisa wana, bato oyo ozolelisa wana, yebake Nzambe akorendre justice na bango, Nzambe akosala vengeance mpo na bango epai na yo. Moto mosusu escroquerie yo okomisa yango mpenza boulot na yo, moni escroquerie odevelope yango mpenza niveau yo mpenza, donc okolisela yango mpenza makanisi, okolisela yango mpenza, donc yo mpenza okomisa yango mosala mpenza ya yo ya koescrokaka. Problème te, bravo, bravo, continue, continue vraiment koescroke, kolemba te, kolemba te. Me yebake bamai ya miso bato baotangisa wana, mai ya miso bato baotangisa wana etiko kimia te, ekotika yo kimia te, ofuta yango. Otikala ozala jamais heureux na vie na yo. Otikala jamais kozala heureux na vie na yo. Otikala jamais kozala heureux na vie na yo. Omoni mwasi ozonyokola wana, yo ozomona ye neti mutu pamba, ozolakisa toute sorte ya bambanda, ozolakisa ye ke yo nde moto oza beau gosse, ke yo nde moto donc oza na facilité ya kozwa basi ndenge olingi. Kolela mwana mwasi wana, kolela mwana mwasi wana, kolela mwana mwasi wana, Nzambe nde akovange mpo na ye. Otikala ozala heureux te na vie na yo, otikala kozala heureux na vie na yo te. Donc vie na yo ekozala kaka pasi na pasi, vie na yo ekozala milelo na milelo, mitungisi na mitungisi, otikala ozwa jamais kimia. Yo moto ozalaka moto ya baproblème na kati ya famille, ozalaka kaka créateur ya baproblème, yebake kolela ya bato, ozala na kimia te. Yo mpe mwana olelisaka kaka baboti na yo, olelisaka kaka baboti na yo. Donc soki balobi no likambo yo oyokaka te, otosaka bango te, omona baparent na yo eloko pamba, odesobeisaka na oyo nyonso bango balobaka na yo. Yo koma mona neti yo nde moto okoma parent, bango bakoma bana. Mwana, yebake kolela ya baboti na yo, kolela baboti na yo, ozalaka jamais heureux, ozalaka jamais heureux, okozalaka jamais heureux. Yo mpe moboti okoki koloba lokola na moboti, donc na permis ya kosala tout oyo na kosala, donc nakoki kosilikisa mwana na ngai na ndenge nyonso nalingi, je m'en fous, ngai nabota ye, ye aza na mot à dire te, ngai nde na kosalaka nyonso na kosala sur ye. Mozobosana Bible elobi moboti kopesa mwana na yo kanda te, kosilikisa mwana na yo te, kosilikisa mwana na yo te. Me yo lokola oza moboti, omomonaka neti oza permis na tout, wana droit na nyonso, mwana silika silika te, tu t'en fous, osala ba bêtises devant bana na yo. Peut-être okotisaka mibali mpe na ndako devant bana na yo, bana so bameki baloba, e bwana droit oloba te. Ozolata ata mosusu mabe devant bana, bana so babi baloba, baloba te. Ozopose baacte moko oyo ke bana bazokoka kosupporte yango te, bana soki balingi baloba, baloba te, mpo baya bana. Yo nde loko oza moboti, oya permis ya kosala tout, oya permis ya kopesa bango ata bakanda na caractère no, tu t'en fous, parce que bia ngam na moboti, ngam na bota bango, ngam na bimisa bango na mokili. Mais yebake otikala kozala jamais heureux, otikala kozala jamais heureux aussi longtemps ozolelisaka bana o yango. Soki toza na besoin ozala heureux na mokili oyo, tolelisana te. Mobali kolelisa mwasi na yo te, mwasi kolelisa mobali na yo te, yaya kolelisa leki na yo te, leki mpe kolelisa yaya na yo te, mama kolelisa mwana na yo te, mwana kolelisa mpe mama na yo te, papa kolelisa mwana na yo te, mwana mpe kolelisa papa na yo te. Bakamarade, kamarade kolelisa moninga na yo te, moninga mpe kolelisa moninga na yo te, kolelisa mpe kamarade na yo te. Collègue, bacollègue ya misala, bozosala esika moko, kosala makambo te okoki kolelisa collègue na yo. Yo okenda kopesaka barapport ya mabe pa chef, okenda kopesaka barapport ya mabe mpo balongola moninga na mosala. Etango balongoli moninga na mosala, kolela na ye, yebake ekumbeloka ya pasi. Chef kolelisa employé na yo te mpo oza chef. Komona teke lokola naza chef, donc oza permis na nyonso, donc tu t'en fous na travailleur na yo. Yebake ntango yo ozo ata mosusu kolekelaka ye makambo oyo ozosala, ndenge ozomanipulaka ye, kolela na ye, otikala ozala jamais heureux, otikala ozala jamais heureux. Chef kolelisa employé na yo te, employé yo mpe na tour na yo kolelisa. Travailleur kolelisa chef na yo te, chef mpe kolelisa travailleur na yo te. Mutu nyonso tu abatela ngambu na ye yake apesa kimia na moninga, apesa esengo na moninga, moninga aseka mpo na yo. Sepela moninga aseka mpo na yo, bato basepela, baseka, bazala na esengo. Et non pesa bango mawa, et non pesa bango tristesse, et non ba larmes na bango ekule. Luka kutu sourire eya nde na bibembo na bango likolo na yo, ba visage na bango ekoma na sourire mpo na yo. Wana nde ekumbelo mapamboli. Ntango osekisaka mwasi na yo, ozopesaka mwasi no esengo, ozopesaka mobali no esengo, baparent na yo esengo, bana na yo esengo, baninga na yo esengo, ba sœur na yo esengo, bozalaka église moko, frère sœur, bosambelaka église moko, sœur yo ta mosusu moninga no kope, donc yo vie na yo kopesaka ba sœur mosusu passe te, pesa esengo. Frère pe ta mosusu opesaka kaka ba frère, baninga no ba frère passe to opesaka ba sœur mosusu passe na etamboli na yo na kati ya église. Ozobimaka oza na fiancé, mozobimaka pe na ba fille mosusu, etango fiancé na akoya koyoka, donc akozoka, kozoka wana ma misu nde soki etangi keba. Obi ozalaki na ye fiancé, mais ekomi ntango ya libala, oke kobala sœur ya église mosusu, to oke kobala moto ya libanda na raison moko oyo eyebani te. Sœur anga nazalaki ta mosusu makambo nyonso correct, oleke bovanda ta mosusu boluka bosolola likambo wana dans l'amiable, boluka ndeni bokokabwana pe mpo moninga azala na pe yo pe na pe momemela yango na ndenge akiyankeke yo moto oza frère. Papa, yeba kozala heureux te, nzela oyo okokende, nzela okokende okozala heureux te. Makambo ozosala lelo ekorattrape yo, parce que soki oyebaki obala fille wana te, pourquoi ozwi ye temps nyonso ya molai okangi-kangi ye? Mosusu kutu ta mosusu mpe obuka mibeko ya Nzambe, obimi bimi bimi na sœur wana, et après avoir kobima na sœur wana, oke kobala sœur mosusu. Papa, ozala heureux te, olinga olinga te, ozala heureux te, ozala heureux te, okosepela te nzela oyo okei, parce que mai ya miso moninga mosusu akotangisa pembeni ekumbela oka ba malédiction. Nzambe apambola bino bato nyonso bolandi émission oyo, oyo bolandi video oyo. Nzambe asala bino bolamu. Bientôt tokota 2020. En tout cas, tosala ke makambo ya kolelisa-lelisa bato, soki tolelisa ye bato mingi na 2019 na bano euti koleka, na 2020 makambo ezala te. Na 2020 topesana esengo, na 2020 tosekisa bilongi ya bato eseka, na 2020 topesa mitema ya bato esengo, na 2020 makambo ezalaka ya bien, ya mabe totika na 2019. Soki mpe ta mosusu osalaki mabe mosusu oyo ta mosusu ekorattrapaka yo plus tard, senga mawa na Nzambe, se repentir sincèrement. Nzambe aza Nzambe ya mawa, mais toyebake tozalaka mpe na Nzambe moko mpe azalaka Nzambe ya baprincipe. Akolimbisa yo na lisumu mosusu osalaki, alimbisi na ye yo, mais conséquence etikala. Alors ndimaka akosubir conséquence wana, parce que c'est ça la vie. Même ata na bana, ntango totraitaka bango, topinisaka bango de fois, mwana asali mabe, asengi ne pardon, mopesi ye kaka punition mpo mbala nsima azongela esu te. Donc bondima bapunition Nzambe akopesa bino vraiment na maboko ya kofungwama, bo accepte yango, et après yango je pense que makambo malamu ekoya soki bosali vraie repentance. Donc olinga kobomba mabe wana na kati te, parce que lisumu Nzambe asepelaka nango te, lisumu ekumbelaka biso kaka bapasi. Alors sala vraiment vraie repentance devant Nzambe, reconnaître mabe na yo. Alobi, si vous confessez vos péchés, moi l'Éternel, je suis fidèle et juste pour vous pardonner et vous purifier de toute iniquité. Donc Nzambe a Nzambe alimbisaka, bosenga kaka pardon, Nzambe akopardonne. Et soki na bato mosusu Nzambe akodeside apunir, ndima punition wana, sala yango, mbala nsima kozongela lisusu mabe te. Tolingana, tosalisana, toza biso na biso bato, ndenge Nzambe alobaki ke linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko, ndenge omilingaka linga mpe moninga na yo. Oyo olingaka basalela yo te, kosalela mpe moninga na yo te. Yango eloko mosusu avotabi, ah, eske nga na olinga bayiba nga? Ah, eske nga na olinga batrompe nga? Ah, eske nga na olinga bamanke nga? Ah, eske nga na olinga bafinga nga? Ah, eske nga na olinga boye? Makambo oyo nyonso omona ke yo olinga yango te. Eske ngai na olinga basalure nga? Eske ngai na olinga bafinga nga? Donc makambo oyo nyonso ozomona ke yo otikala jamais kolinga yango, alors sala de sorte ke osalela yango mpe moninga te. Parce que soki epa na yo, yo okolinga yango te, sache le ke moninga na yo mpe akolinga nde yango te. Parce que toa bato biso nyonso tu, motu moko te alingaka mabe. Nzambe apambola bino bisika bino nyonso tu bozwami. En tout cas, natombeli bino ba bonne année, bonne année, bonne année 2020. 2020 ezala nde moko mpenza ya makambo ya bien, ezala nde moko vraiment ya succès, ya progrès, ya réussite, ya ba ouverture. Mais mpona bato mosusu bayeba, balinga balinga te, 2020 ezala nde oyo bakopeye bamakambo oyo balonaki na bande euta ekolekana. Donc mesa nango loi ya semence moya kokima eza te. Mais ka nde nauti koloba, ndima kaka kosala punition na yo, et après ntango okozwa vraiment vraie décision ya kochange mpe na ndenge ya bosolo, ntango okoma osala malamu malamu mpe ekorattrapaka yo plus tard. Nzambe apambola bino, nalingi bino nyonso mingi, bopambolama. Bamama nyonso tu ya Finlande, je vous aime beaucoup. Bamama ya maison d'adoration, je vous love grave. Bamama Siloe, je vous love. Bamama ya Sion Yor, Nzambe apambola bino. Bamama ya Maranata, Nzambe apambola bino. Bamama ya Tampere, Nzambe apambola bino. Bamama ya Turku, Nzambe apambola bino. Bamama ya Larti, Nzambe apambola bino. Bamama ya Ivaskila, Nzambe apambola bino. Ya Yoensu, Nzambe apambola bino. Partout bisika nyonso tu bozwami, bamama, Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino. Bapapa mpe lokola, Nzambe apambola bino. Basali na Nzambe nyonso baa na kati na Finlande awa, Nzambe apambola bino. Bolingo ezala na biso makasi, bolingo. Biso bato tozoloba toza bana Nzambe, tozala na bolingo, tolinga na biso nyonso na bolingo ya solo. Wana nde tokolakisa na mokili modele ya malamu, mpe wana nde mokili ekoyeba biso ke tozali ya Nzambe, ntango tozozala na bolingo. Me soki na kati na biso bana na Nzambe bokabwani, koyinana, baconcurrence, kobudane, baorgueil, banini, en tout cas tozopesa exemple ya mabe na baoyo baza na mokili. Me soki biso tomanifeste amour entre nous, tose soutenir, tosimbani la main dans la main, tokolakisa mokili exemple ya malamu, mpe mokili ekozwa exemple ya bien epai na biso bato tozoloba ke tozali bana na Nzambe. Nzambe apambola bino. Me bandeko mpe bokenda asu na baeglize te, bovanda na bandako, Nzambe apambola bino, Nzambe asunga bino, bozala kaka na kati na bonzambe. Soki mpe bolongwaki baeglize na baraison moko ya malamu te, Nzambe asalisa bino bokoka vraiment na kozonga na kati na lisanga, mpo ezalaka mpe malamu bana Nzambe kozala esika moko, mpo wana nde mafuta ekitaka, ekitaka vraiment en abondance. Nalingi bino nyonso mingi, bamama ya Finlande, bapapa ya Finlande, bajeune ya Finlande, basali na Nzambe ya Finlande. Nalingi bino nyonso makasi na bolingo na Nzambe, ndenge Nzambe alobaki tolingana biso na biso. Baoyo mpe bayebi Nzambe te na kati ya mboka Finlande, nalingi bino mingi, nalingi bino makasi. Nzambe asala bino ngolu, bokota na nzela oyo elongobani, mpe bino moko mpe boprendre conscience ke na mokili oyo toya baleki nzela. Mosika na Yesu bomoi eza te, mosika na Yesu pasi na pasi. Satan aza moto alokuta, moto alobaka bosolo eza kaka Nzambe. Boye epai na Yesu Masiya. Nzambe alingi bino kaka na eta oyo boza nango. Ata oza na kindoki, ata oza moyibi, ata oza ndumba, ata oza escro, ata oza nani, oza nani, Nzambe alobi yaka epai na ye lolenge yo ozali. Yaka epai na ye lolenge yo ozali, kaka ndenge yo ozali. Alobi abwakaka libanda te baoyo bayaka epai na ye. Baoyo bayaka epai na ye, Nzambe abwakaka bango libanda te. Soki ozongi epai na Nzambe, Nzambe akoyamba yo, Nzambe akotia yo libanda te. Zonga na ndako na papa, ekozala esengo mingi. Zonga na ndako na papa, ekozala esengo mingi. Sala kimia na Nzambe, luka kimia na Nzambe. Ekelamu, luka kimia na mokeli na yo. Nzambe moto akela yo na image mpe na ressemblance na ye. Nzambe moto asala yo mpe atinda yo na kati na mokili oyo. Luka osepelisa ye. Bima na kati na molili, bima na kati ya makambo wana mabe, zongela Nzambe. Zongela Nzambe, Nzambe akoyamba yo. Nzambe alobi na plan na ye abongisaki lifelo te mpo na motu. Me Nzambe abongisaki lifelo mpo na Satana na ba na ba na ba ange na ye, na ba ange nyonso oyo balandaki ye. Donc lifelo eza mpo na yo te ndeko na nga. Eza place oyo Nzambe alingi komona yo kuna te. Nzambe aza na mposa omona yo na enfer te. Alors Nzambe alingi yo malingi kindoki na yo te. Nzambe alingi yo malingi kimoyibi na yo te. Nzambe alingi yo malingi lokuta na yo te. Nzambe alingi yo me alingi koyina na yo te. Alingi mabe na yo te, malingi yo. Donc yo luka sikoyo lokola ye alingi yo, alingi okota na place ya malamu, alingi abikisa molimo na yo, alingi okende na paradis, place azobongisa mpo na bana na ye, alingi yo mpo ozala kuna na kati na paradis. Mais sikoyo soki ka yo okangami na kindoki, yeba ke moyen okota na paradis ezala te. Soki yo oza kaka attaché na koyina, moyen okota paradis eza te. Soki oza kaka attaché na impudicité, na adultère, na infidélité, yeba ke moyen okota na lola eza te. Parce que na lola babi lisumu moko te ekokota. Na paradis lisumu moko te ekokota. Mabe moko te ekota na kati na paradis. Donc kuna ezala kaka sembo na sembo. Bosana ekutu kese komena.